Bonjour na ba fan nyonso ya DKM Flash TV. Bonjour na boss na David Kanyama, eh, soda makasi. Soda makasi mpenza papa oyo alonga. Alonga makambo ebele. Bonjour na cameraman na nga DM yesu na bwaki ete ah misale ndenge ya lela libanga fort de mobali ya mbishi ya mwindu bomesana na ye bongo. Bonjour na ye na nsima caméra. Bafani na nga lelo do mabosai kaka sujet na ye kaka kitoko nde ezalaka tolobelaka mingi bandeko ya basi mpo anga mona mwasi. Ndeko mwasi, fo kosengaka na bamama mingi, tosengaka na bamama na biso tellement mama aza mwasi yango nabengika mwasi. Bamama, bamama, ntango bobota biso, quel que soit toza na famille riche ou pauvre, fo toyeba façon nini ya bando olakisa bana na biso misala, ya olakisa bana misala. Omona obandi obota mwana na yo, tellement oyebi kina na mbongo na nga nazwa babonne, bazala ebele, baoyo baosukola bilamba, baoyo barepasser, baoyo bakolamba, baoyo babongisa ndako, baoyo bakoki otikala bana na klase, baoyo bakosala nyonso. Bozwi yango, bopesi yango na babonne. Soki mpo ozalaki na mwana ya ndeko no moko azalaka soki wapi, obengi ye lisusu, ntango ya oya ye mpo opesi ye mosala oyo bana mo basala te. So botunanga nini? Bofunga matoi. Mpasi nango ekomaka ere tokomaka mikolo, esengi ke ozwa engagement ya mobali moko boye, abali yo. Ntango mobali wana abali yo, oke kuna, mobali aoyebisa olambelanga eloko boye, oyebi olamba te. Sokoelanga bilamba, oyebi osokola te. Repasselenga, oyebi orepasser te. Tana pantalon oyo ya tissu ya mobali, oyebi ongumba te. Esengi bazwela bonne. Awa bazwa bonne, aye na ndako, bonne aotanda mbeto kitoko, azolamba kitoko, azoservir na mesa kitoko, azonika bilamba papa kitoko, azorepasser kitoko. Ekomi kutu mobali no moko mpo alata bilamba, fo yebisa boy no na bilamba, kende kuna na bilamba papa, ponela ye bilamba oyo alata lelo. Est ce que mobali wana aza miso amona te? Miso eza, aomona. So bozoli bonne mo boye, bonne yango mpe aza neka jeune fille, akozala mpe jeune mama, mpo tomona mpe mibali ebele aza na age ya moke, abala mama moko ya mokolo. Soki mama na abanda osimbe bien, mpo babalaka motu mpona esengo te, mpona mawa te. Omona bonne wana ekomi sikoyo patron akomi koavie na ye bonne, ayebisa mpendaki: "Oh mama, lelo olambelanga eloko boye." Ntango olamba yango 10 sur 10. "Mama, lelo repassele nga chemise wana." Ntango ye azwa na chemise barepasser, azwa, alati yango na nzoto na ye, aosentir vraiment ke nalati elamba. Yo mwasi oyebi elamba place babandaka na konika yango te, me babala yo na mbongo. Elamba nano oyebi nde banika yango te. So ya mobali no oyebi nde bazwa yango. Biso parfum mobali no apompaka, oyebi na yo kombo nango te. Mafuta mobali no etali ete e biso bamesanisa biso bongo. E biso epa biso tosalaka biso mosala te. Ozwi na yo ka telefone, Facebook ebele, WhatsApp ebele, boso okoti TikTok, makolo likolo ya misa. Eyaya na aire oyo mobali kande mibali bafongwama na bango bamisu boye. Mwasi mabe azalaka te, nde mobali ya mabe mpe azalaka te. Biso ko basi ekozalaka yo moko omimona e fia naleki nga, mais fi wana lisusu kaka ye wana. Est ce que omoni ke mobali no mpena aotikani bonne wana kapa olobi ke aza sali te, aza mabe? Mwasi asali te azalaka te. Mobali oyo aza na ye, abongisa ye kaka. En plus ye fi wana ayokaka oyo mobali aolinga. Kanda ayebi na olamba kitoko bongo, ayebi oserve kitoko. Yo oyebi koto fraîchette batiaka te, koto lutu batiaka te, koto mbeli batiaka te. Yo oyebi na yo te. Yo oyebi te ke fo nazwa épice na oyo na oyo mpo nalambela yango eloko boye. Oyebi te. Yo oyebi na yo te ndenge ezalaka ke drap oyo fo nanika yango ezala boye, baplace oyo nakonika yango mpo etela, nde na kotanda yango na mbeti, fo nasala boye. Yo oyebi na yo yango te. Yo oyebi na yo te ke te oyo te de roye oyo na drap oyo esala boye. Yo oyebi te. Siko mwana mosala na ntina te ana, oyemonaki aza na ntina te. So ye asalaka ne nyonso, alambela mobali no kitoko. Mobali no so alie, asengaka toujours merci. Mobali nyonso ale atikaka biloko te. Yo koma nyonso ekomi tourno te, bebe na na poso olambela nga, yo okende na Kin marché, ozosomba biloko na Kin marché oyo otie mbai no na sani. Mais ntango oye na otie biloko wana na sani, biloko so yo moto olambi fo na nzungu ndambo etikala ya yo, nzungu ekoma ezalaka ka propre. Yaya, ozanga libala. Ntango ozanga libala wana, silikila na mama ya bino moto ya liboso, mpo mama bino nde asali yo mabe. Azwaki yo mwana na nga aza fin, mwana na nga jamais akosimba moto, mwana na nga jamais akosimba nzungu, mwana na nga jamais akosimba sani, mwana na nga jamais akosimba bilamba, mwana na fati plaquer nde manzaka, fati asile asimba telefone Android, abanda fina WhatsApp, Facebook, akoti na surtout so akoti na ye kaka o TikTok, abosani nyonso, akomoluka fina nango. Abimi mikolo oyo, oyo baolinga batala, alinga alekanga, fo nga nakóma naleka ye. Ma obosanaki ndako ba âge oyo toza yango, lobi toleka, tokóma esu bamama, biso mpe tobokola esu bana. Eya koteka libala no te, kokaba libala no te, mpo anga nde nasalaka mosala na nga oyo na kolamba, nayebi na misala nyonso, nayebi bona mbeto kutu wana nde nakanga bloc. So mobali no bozwa ata mwa mosala lokwa nga naosalela bino sikoyo nyonso, naosalela otinda mbeto nyonso. Ntango naobongisa mbeto, oyeba mbeto wana mpe ekóma lisu yanga, mpo ayo balakisa nde basalaka mosala te. Bos'abonner, bos'abonner, boaimer, bocommenter, botinda basuggestion na bino, esalanga vraiment bien bien makasi. Merci na bosi na nga David Kanyama, soda makasi. Soki toki na David, ye nde moto aboma Goliath ti Goliath akita na mabele, ezalaka nde David. So totali koto cameraman na nga DM, mobali ya mbishi ya mwindu, bomisana na ye bongo. En tout cas, vraiment, jour akoleka liboso bino mo bosepela, boba ah, domanda akosa te. Bos'abonner toujours, esalanga bien. Lelo vraiment naa na kanda na bamama oyo balakisaka bana bango misala te, banyokolaka bana bandeko, bana bambanda. Nzoka bana wana nde bazwaka mabala bien, babala mibala bien, bakenda sango na bango, akendaka partout ya bien, ya mabe te. Sango nano ya teki, ayebi olamba te, ayebi osala eloko oyo, ayebi osuka basani te, ayebi obongisa ndako te, na eya te ka ya mwana na yo oyo obandaka komona ye nde reine, ye nde reine, ye nde princesse.